Bakambi ba Etats-Unis, Canada, France, Allemagne, Italie, Japon mpe Grande-Bretagne bakutani miso na miso na Londres mbala ya yambo nsima na mibu mibale wuto Covid-19 ezali kongala. Bakambi ba G7 bazali kotala lolenge ya kotinda mangwele milliard moko na bikolo bya nkita moke. Etats-Unis elaki kokoba kosunga bitumba na badongolomeso na Sahel ata France elobi esukisi operation Barkhane. Molobeli ya Pentagone alobi Washington ekokoba kopesa lisungi lya lolenge ezalaki kopesa na France. Senat ya Ekolo Congo democratique endimi yango mpe lokola mabongisi ya mobeko ya botambwisami ya CENI. Cenco na ECC basepeli te mpo na bakeli mibeko balongoli te loboko lya bayi politiki likolo na CENI lokola societe civile ezalaki kosenga. Jean-Pierre Bemba akebisi mpo na maloba ya bato bayike kotinda na bokabwani mpe koyinana mauti na mangomba ya bayi politiki. Mokambi ya MLC akundoli na liyebisi ete monele ya mboka ezali na bitumba na basimba minduki.